Nalobi, Bokoto, na Mama Congo TV, to s'abonner massivement. Molobeli ya bana mboka ya Congo, molobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki, molobeli ya bana mboka ya Congo, molobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki, molobeli ya bana mboka ya Congo. S'abonnez-vous, la Mama Congo TV. Molobeli ya mbaka, Nana Lubaki, molobeli ya mboka Congo, alobi to s'abonner massivement na Mama Congo TV. Okolo Kobo ebonda na Italie, to s'abonner na Mama Congo TV. On a des formations, y'a politique, y'a un vie sociale, y'a bana Congo. Molobeli ya bana mboka ya Congo, Nana Lubaki, molobeli ya bana mboka ya Congo, molobeli ya bana mboka, molobeli ya bana mboka ya Congo, iso bokulaka, molobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki ye, Mama Congo TV ye. Masolo yelengi yemiso elengi ku Mama Congo TV ye. Na idéologie ya kolobela sociopolitique, vie sociale ya bana Congo. Nana Lubaki ye, Mama Congo TV ye. To s'abonner massivement na Mama Congo TV ye. Mama Congo TV leader d'Endo, la charmante Yaya Seniko médicament, Oyoki Merlin Kano, Guillaume l'animateur, Eric Kenzo, Yanadej Lubaki. To s'abonner na Mama Congo TV massivement. C'est moi des fidèles à Amour de guerre, Sorogondo, Maître Baye. Bandeko na ngai tomoni su mokolo ya lelo na bandeko na ngai napesi na nzambe merci na pema oyo apesi biso bandeko po tokoma susu na bafeti oyo ya banoel oyo nakopesa susu baabone ya Mama Congo mbote bipai bozwani. Mama Congo asouhaité bino ba bonne fête, ba joyeux Noël à tous, baabone na ngai nyonso. Nakopesa lisusu bamama na ngai Itali oyo bandaka Mama Congo, napesi bino mbote bamama Itali na kati ya Rome. Bambote na bino ba joyeux Noël à tous. Bandeko na ngai kokota badesango eza facilité bomonaki bamalade cycle ba corona. Nzambe akotisi biso fo topesa Nzambe wana merci. Nzambe mpesi na pena, Nzambe obate ngala. Bandeko na bi ebetela Mama Congo TV ezobomba nango te ekesi nango pe te babana didan wana Mama Congo. Bandeko na ngai lelo tokoyembela bino registre na biso boyebi ye alobaka mpenza bien mais aza invité na ndako ya Mama Congo parce que libanda malili pene ezali moye toyamba reception na libanda eza te, tokoyamba reception na kati ya ndako ya Mama Congo. Reception na biso oza le bienvenu na Mama Congo. Nayambi yo na plateau na nga kaka na baplateau na nga. Bon, ça je ok. Bonjour papa. Bonjour Mama Congo TV, bonjour Mimi. Bonne santé. Santé eza malamu Nzambe ya lola azobatela toujours biso quoi. Ba fête lobele qui bien. Oui, ba fête à part ça ba fête ezoleka bien. Mais tozala obele na souci moko ya mboka na biso
eza na toujours na occupation moye penda to fete malamu penda eza te parce que bandeko mosusu baza na Congo bazofete penda bien te baguerre bato bazokokufa basouffrance eleki me toza na souci mingi na mboka na biso d'abord mais tokofete penda bien jour mboka eza libéré quoi. Ok, problème te nzambe akosala bisali mikolo ebele tosala émission te yango mpenza leye na yambaki mpona yebi ke eza bamoma bafere bato baosala te olisana babongisa vraimen baquestion na ti so oza prêt oui naza mena après mama Congo mpona koyanola yo na bamituna oyo olingi kotuna nga kwa est-ce oza na bato okosuete na joye na we oui nakoki kozanga te naza mpe na bato nakoki kosuete nazosuete kaka bana bilaka oyo baza na itumba mpona mboka na biso Congo kwa nazo kosuete bango kaka bajoye Noël babonane malamu mvuluzi kimbango azala na bino partout bozali nzambe ya mpungu azala na bino bafeteleka malamu tozalaka toujours na bitumba ti jour ya libération toyebi nanu te mais libération kala mingi te kwa tozolibere mabele na biso ya bakoko. Ok, libération kala mingi te mboka ya biso ekozala nao libere bandeko na ngai bobundelaka mboka nzambe ya kosala desana apopele na bakestion na ngai biso nyonso omonaki discours oyo ya président Félix eutaki koleka président Félix abiti sali lebanda mais toujours comprendre te après discours na ye balongolaki mpenza bato ebele mpenza na kati ya gouvernement mpo bandeke balongolaki na jeunesse na bundi est-ce que kolongola oyo président Félix azolongola bato yango ekomema biso changement na mboka to eloko nini tokosala mpo kotela biso changement to eloko nini président Félix akosala mpo memela biso changement na mboka mpo toza komona mpe Joseph Kabila bandeki kolongola bato mais ti ezo changement eza te Félix mpe akomi na lio ya kolongola bato mais est-ce kolongola bato eza changement mpo na mboka na biso okotalisa peuple congolais nini oyo akolanda émission na biso. Ok, merci Mama Congo, merci mingi pona motuna na yo oyo tikotuna pona discours oyo tolandaki mikolo oyo te koleka oyo ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi oyo asalaki ndenge mpe tomoni bamakambo oyo ezoleka pour le moment ndenge bazokolongola bato mosusu na kati ya politique na kati ya gouvernement ndenge oyo mpe otangi Jeanine Mabunda ezaka ye moko te na bandeko mosusu oyo batravaillaki na Jeanine Mabunda mais Mama Congo soki tobi tozonga nsima mpona kolongola bato wana mais ye avant akota Félix Antoine Tshisekedi mais avant akoma na poste oyo azali nani oyo babengaka Joseph Kabila Hippolyte Kanambe ye mpe asalaka kaka système wana kolongola bapremier ministre combien de bato Joseph Kabila longoli est-ce que changement ezalaki te toujours ezalaka les mêmes choses ezako répéter Félix Antoine Tshisekedi ye mpe alandi kaka les mêmes systèmes mais toza penda na problème na biso ya Congo ezali problème ya kolongola bato te ke yo soit disant ke oyo nde moto faut tolongola ye après Congo ezala libéré non toza na problème au sérieux ezosenga te ke mboka na biso eza na système moko evanda depuis kala système wana kutu ye Félix Tshilombo nanu abotami te na Joseph Kabila oyo bazomona Hippolyte Kanambe nanu te système wana déjà se vanda kala mais ezosenga pena foto pikola système wana après makambo oyo biso tozobunda esila mais oyo nyonso wana Félix Antoine aza koloba wana ezaka to bango ba administration eloko mo changement mo ekozala te ezosenga mpenza ke peuple fo tobengana bato oyo bakipe ba institution na biso presque nyonso na kati ya armée na kati ya ba institution nyonso tokoloba na kati ya mboka sécurité nyonso eza na maboko na bango yango wana te ke discours oyo azoloba yango wana masolo ekosalama oyo bazoloba ke bazolongola bato mosusu e solution eza yango wana te solution yango wana te oyo nga nazoyebisa bino Mama Congo solution eza te ezosenga mpenza fo soulèvement populaire moko esalama ya makasi bato wana tu fo babuta bango libanda fo babwaka bango tu libanda mais soki tobwaki bango libanda te par force mpo bakotaki na force mais bakokobima na pete te ezosenga
peuple eza te ke ya moto moko Félix Antoine ye ndenge aza wana makasi te ya kobunda na bato wana système wana ezosenga population mpe lisusu fo batia maboko biso tu tosangana totika makambo ya badiscours totika makambo ya baréunion baconcentration biloko wana yango te kolibere Congo eloko ekolibere Congo ezosenga mwana nyonso ya Congo po asangana fo tosala soulèvement moko ya monene po tobengana bato wana nyonso oyo balona maseke na baza ebele kaka tokoloba après wana nde tokoya oyebaka libération mabele na biso esili tozwi makambo na biso na maboko oyo nyonso wana Félix Antoine Tshisekedi aza koloba eza eloko moko te kobutir na eloko te eza kaka badistraction quoi. Okay. Merci bandeko. Donc nakoloba nanga te bolandaka émission boyoka oyo resistance ngoma problème oyo resistance au président abiki mebanda mais qui salme banda oyo bana niveau ni parce que pepe ana nzala pepe ana donc pepe quand là souffri pepe quand on a aloni nzala te ce que président Félix abiki qui salme banda donc a raison non problème il y a pepe congolais pepe oza nzala libumu kolia oyo koma passe na Congo yemba mo qui salme banda tabanzela nde dernièrement tota talambula même bandako elingi est-ce que banzela okezate réussir à biso okwanonse ni pour na pepe a souffrir oya sepela ki na discours ya président Félix qui salme banda pepe a sepeli mboke bongi mais pepe anaza nzala bu est-ce problème Félix a pour résoudre le problème ya pepe congolais olé aloba ba qui salme banda est-ce là les choses qui salme banda. Ok, merci mingi Mama Congo pona mutuna na oli susu o tuna o ya mibale. Oui, omoni lingo lobi soki Félix Albaki ki salumu soki salumu elo national ki Congo e banda mais ya lobi ki salumu e banda lu salumu o wala makambo e bandi makambo ngo e bandi o biso mono sozo ko mona na este kuna ba mai bazako bunda o mona ka bangomino so abenga bangomino groupe ya Luberwa basangani soki na ba Rwandais na bandeko msusu soki ya ba Congolais basangani po bazako bomba bandeko na biso o na kati na este ba mai pas même 3 jours ti oleka bitumba o za na este yango wana nde lusalumu o ya lobike e banda to nini o toyoki mais pona bambula Mama Congo excusez na sisa mwa moke oyo pona este bitumba eza kuna na este toyoki discours ya ba résistant mai o babundaka des années na kati ya este kuna ndenge batindi message pona bandeko kaka ya IDPS o baza kokosa peuple ke Kabila akimi aozwa visa po akima na kiba o Kabila kimi mais et pourtant Kabila aza toujours na kati na Congo Kabila akena na Lubumbashi bino bolobike Kabila kimi Kabila kena Kolwezi azaka na kati ya Congo bino lobi Kabila kimi mais au jusqu'à au peuple ndenge nini mais Kabila azaka toujours na mabela Congo bitumbeza kuna est-ce que bitumana bazozula ngo solution ça fait déjà des années o bandeko na biso ba mai soki bango tende esana nyo sekenda bazako bunda toujours pona libération ya Congo yo président lobi ke Lusalu Moebanda mais Lusalu mango est-ce que zoko sunga bango pona bitumba wana po babenga na bato bazako okipe mboka na biso bazokotela bandeko na biso ko buma butu moi na plus susu MONUSCO oya vanda na kati na Congo na este soki 20,000 casques de blé ba vanda kuna ça fait déjà 20 ans yango to mona te ke bakanga soit moi Rwandais o bato bazoko massacrer population to mona ta mokolo moko te bango bazali wana pona gouvernement place pona ko supporter occupation o ezana kati na mabele ya Congo mais hier il fallait alobanano ke MONUSCO wana abima ye président Félix Tshilombo abandana na MONUSCO atanga bisaka na ye azongana na bamboka na bango MONUSCO avanda wana ça fait 20 ans mais tomona te MONUSCO atangata
ta moto moko rebelle moko oyo aza koboma peuple congolais tomona yango te 20 ans oyo avanda asalaka nini mais ça veut dire que 20 ans oyo avanda aprotegeaka gouvernement oyo ya occupation oyo ya barwandais mpo nini mpo bayibaka mais Félix banda nanu ko bengana problème mpe yango wana lusali mo ebanda soki kobanda na barwandais il fallait apesa mordre ndenge nani Kabila papa Mose Kabila tango akotaki na barwandais ye atiaki mai na monoko te amonaki ke barwandais bakomi koderange mingi balingi babotola mboka yango apesaki mon ordre pa ya population ke bozwa bateau en charge parce que bateau yo balingi babebisa mboka na biso balingi kokende te balingi babomaka biso bakongolais po babotola mboka peuple congolais bozwa bateau en charge omoni discours oye Mose Kabila pesaki population pe peuple azwaki akaptaki message pe asalaki oye akoki kosala c'est ça biso tozokozela discours ya lolenge wana mais oye aza koloba wana ezaka toujours ba distraction aza ko distraire biso ke lusalumu ebanda lusalumu yango mboka oyo eza na kati ya occupation na barwandais ba généraux 500 généraux na kati ya baarmée na biso sans compter ba policiers baza ebele na ba oyo baza na kati ya parlement bazali ebele oyo basimbi ba institution nyonso tokoloba ba usine nyonso oyo ya Congo esimbami na maboko ya barwandais mais biso siko tosimbami tani eloko te ezala ba chinois banani ba libanais bango basimba mboka na biso mpo nini bapiyaka yango mais ye biloko wana jamais akobimisa na monoko na ye aloba vérité oyo eza kosalama na kati na mabele ya Congo mais ye aza koya kodistraire biso balusalumu yango ekosalama na lolenge nini kotravaille na barwandais babomaka biso mboka oyo eza na kati ya insécurité oyo baza koleve peuple congolais butu moi yango Etienne Tshisekedi président Etienne Tshisekedi il faut obomisa discours oloba vérité na makambo oyo ezosalama na Congo mboka na biso eza na maboko ya bapaya faut koloba vérité peuple na biso akapte message ayeba ndenge nini akoki kosala pona batu oyo bakipe mboka na biso des années eza te kaka barwandais bazali ebele na système ya multinational baaméricain bafrançais babelge baallemand baanglais système wana evanda banda kala sino bomonaka ba 20 000 casque bleu ezalaka na este eza lisusu occupation bakotisaka barwandais na kati baugandais na kati ya kan wana mpo bakosaka ke baza barefugie mais yoka nde bazali nde baterroriste bazali bato oyo baza kobimisa bango na butu mpo bakende koboma peuple mpo place wana etikala vide bazwa bapaya batya wana président Etienne Tshisekedi mpo odenosaka na babiloko ya ndenge wana mais ntango yo oza kobomba babiloko wana moye Kongo na biso eloko moko ya malonga ekosalama te parce que tozangi vérité na monoko tozokoyeba ke oyo ezosalama ya mabe mais tobombi oyo ya mabe biso tozokosiporte mabe apres toya kokosala peuple makambo mosusu mais eza malamu te moye mboka na biso ezala libéré na sens wana ekozala te wana toujours ba discours ozokobeta beta discours oyo ya solo na citation oyo eza na kati na mabele ya Congo parce que toza na problème ya ba distraction te toza na problème ya ba discours te toza na problème nde peuple a capté message ayeba eloko nino juste ezoleka na mabele ya Congo ça fait 20 ans po boloba ke mboka na biso eza na maboko na biso te baokipa biso bakanga mboka na biso ba institution nyonso peuple ayeba ndenge nini na kobengana bato wana eza yo moko te soki yo ozokanisa ke yo moko okokobengana bato wana omikosi bato wana bakoboma yo ndenge babomaki Moze
mais to pas tout restaurant autre va bien ceux qui ont continué à ça le système on a battu va bomber des musée tout le monde a qui pardon instant mais quand ça va tout le monde a qui Laurent Désiré Kabila quand on est dans le pouvoir quand on est excusez Rwanda va faire votre conseil. Il y a annoncé que le peuple congolais, tout ça chargé de la Rwanda, donc on a qui va naître, on va bomber qui va Rwanda. Mais après tout, on a quand Laurent Désiré Kabila a annoncé que le peuple a chargé de la Rwanda, tu vois comment on a eu qui Laurent Désiré Kabila, du roi, Occident va se pénalité. Est-ce que dans le cas où Félix a annoncé que Rwanda va vendre sur la boca. Peuple va atteindre. Est-ce que Azo va rater parfois les mêmes liwa? Mais alinga te lokola yangi me poste wana ezali lipana nguba te ezali poste moko ya problème soit on sacrifier vie na yo soki yo lingi poste wana pona mbongo yebaka ke bako boma yo mais soki yo lingaki yango pona souci ya mboka ke mboka na biso ezana occupation ke to libérer mboka na faut aloba vérité mais soki azako bombe la peuple vérité yebaka ke na makambo oyo yazo sala bato bachaki wana bakoboma ye facile parce que bato wana bablakaka te eza système moko evanda na koko e na Congo depuis les siècles yekutu sola kobotama nana botama ta mukete système wana evanda ezate ke barwande ba eko vendre sa système wana evanda ba communauté internationale pour ba mona Congo za kwa bilanga na bango nde bachaka batu wana na kati na Congo souffrance wana oyo bachaka Mobutu ezaka ka système wana oyo ba eko longola Mobutu ezaka le même système wana oyo pe ba eko cha Laurent Kabila musée Kabila ezaka le même système wana oyo pe ba bomi musée Kabila ezaka ka même système wana oyo pe ba che Kabila mwana oyo bazobenga Hippolyte Kanambe ezaka le même système wana oyo pe ba che nanu Antoine Kisekedi na kati ya poste wana ya président ezaka ka le même système wana yango vérité sobe za na monoko te yeba ke okokufa mais olinga te yo ndimaki poste wana foko yeba ke musée andimaki poste wana sor na yenge sukaki mais eza lokola o sacrifier vie na yo pona libération ya Congo mais soki yo biki o sacrifier yango pona mbongo moi o sacrifier yango pona nation na yo ezala libéré ezala kufi mais ozala na place ya malamu nzambe akozala na yo okokende place ya malonga mais soki yo ondimaki poste wana ya ki président pona mbongo yebaka ke okosuka mabe ezala yo okufi molimo na yo ozala na kimia te yango fo oloba vérité na ndenge po peuple atelema acapter na message mais ba discours ozoloba wana ezali penza yango te na citation oyo elekaka na Congo ça fait 20 ans yango oyo na kati na Congo o discours yozo pesa eza yango te mboka na biso eza na ba occupation evanda elona misisa ezo senga bena foko pikola misisa wana nyosu po mboka na biso eza la libéré ba discours yozo pesa yango penza te o ndinga na zoloba eza penda yango te pesa penda discours o peuple a capté penda discours ya bien oyo eza penza liboko ya makambu oyo ezoleka na kati na Congo oyo ezoyela biso ba discours wana ezangi na makolo tozokoyeba te eza makambo oyo ezokoleka na kati na Congo mais oyo nazaki nango mwa moke ya koloba moke yango wana mama Congo tozokontinue kaka donc les hommes sont tout là quand on va faire un discours là-bas tout le monde qui fait ça fait discours tout le monde a failli tout le monde a pas Jean-Pierre Vema mais pour le niveau de ça peuple qu'on est tellement moque la biso ba Rwanda ba bête là ba boto là pour peuple qu'on est actif peuple qu'on est à la conscience peuple qu'on a à la conscience c'est parce que
bango mpe basala discours jamais balaka peuple congolais telema souffrance oyo tomona biso toke kozwi yango te ezabe tobengana barwandais mpe torekipere mboka nini empeshaka bango mpenza mpo batesa peuple congolais vérité babangaka mpenza nini. Ok, merci Mama Congo pour na motuna na yo lisusu etu opposé misato na sepeli mingi na question wana na yanola bino parce que peuple congolais aza toujours na ignorance yango ezosala ke peuple congolais a souffrir pe akufa lokola nzinzi baoyo baza na ignorance omoni bato oyo ezotanga banani ba Jean-Pierre Bemba ba Fayulu ba Muzito bato wana nga tosalaka na yo émission ça fait nakoloba soki 3 mois passé Mama Congo bato wana ozotanga bakombo bato wana bazali baccompagnateur tobengaka bango baccompagnateur ya système ya occupation oyo batia na kati na mabele na biso ya Congo. Bato wana bazali baccompagnaka occupation po occupation evanda kitoko bango bakoki koloba vérité te na makambo oyo ezoleka ya Congo ndenge souffrance ya Congo eza koleka bango bakoki koloba yango te bango bazwa bango pona kokompanye occupation na biso oyo evanda ça fait des années ba Muzito ba Fayulu ba Bemba bango bakoki kosala eloko moko te bakoki koloba te parce que bango bazwa kokompanye ba Rwandais na ba multinational oyo bakipa mboka na biso ça fait des années bango bazwaka ba Bemba ba Fayulu batiaki bango wana po ba distraire peuple bazako bango baza wana pona ko distraire peuple baza te ke pona ko monisa peuple ke nzela oyo tozo kende yango te mais si problème toza nango ezali problème boyo non bango bakoki koloba te parce que bango bazali yo ba accompagnateur baza ko accompagner occupation evanda kitoko yango ozomona bango soki bozeli bango Mama Congo boko sala eloko moko te libération Congo ekoya te souffrance à Congo ekosila te pona bato wana soki botieli bango mitema parce que vérité pe ezala na kati na monoko na bango te oyo ebimaka na monoko na bango ezaka lokuta parce que oyo batia bango wana système oyo etia bango wana ya occupation mpoka babimisaka balokuta na minoko na bango yango ozomona ke ba vérité comme omona na peuple moko grâce à Dieu ba population azo ko comprendre bango ke o baza ya bisote to tshaki mutema ke baza ya bango peuple mo abali ko comprendre malé mais bazalaka ya peuple te bazalaka nde ya occupation système mo evanda des années na Congo bango de ba tshaka batuana ti ninge ba accompagnera bango mais peuple akoko zela batuana te yango Mama Congo citation ya mboka eza toana problème au sérieux baza bandeko na biso propre ba congolais ba politiciens batia bango na kati ya système wana po nini babomaka biso bakosaka biso population ke oke kosimba tokenda ba dialogue tokenda na baboyo tokende na boyo mais yoka nde solution ya Congo eza kuna te solution ya Congo ezali ke peuple bayebisa message ya solo ke mboka na biso Congo eza na maboko ya bapaya bakanga yango ça fait des années Congo na biso ekoma bilangande ya bapaya biso bana Congo mwaito buka bilanga wana ezate mwaito buka ndunda na bilanga wana ezate mais et pourtant mabele wana nzambe oyo akela likolo na se achaki biloko wana bilangana pona biso ba Congolais mais bapaya oya libanda baye bakangi bilanga wana balobi ke bilanga wana ekomi ya bango peuple wana akoki ko bénéficier na bilanga wana te mais il fallait ba dirigeant ya solo faut ba bimisa ba message ya bongo mais ezo senga po to récupérer bilanga na biso nzamba pesa biso recherche na biso o bapaya babotola bakomisongo bilanga na bango ezosenga mwana nyonso ya mboka 4 kwa ya Congo
poto sala to benga na batwana par force eza sacrifice moko kasi tu babanga te pe konde ba kufa ça chaque fois que tu konde la teni faut ba kufa kaka ya babanga te est-ce que pe para ko tele mandeni pour la libération ya mboka mama Congo vi ye moko mokili na biso nzambe alobaka vi eza sacrifice faut sala sacrifice soki yo bangi kokufa bongo ba oyo bakufi na kati na mabele ya Congo plus de 12 millions bango pe babangaki kokufa mais lelo baza wapi bakufi te 18 millions bakufi yo bangi kokufa lelo mais lobi nango yo kufi mais osali nini lelo yo bitete nga na bangi na kokufa mais lobi babomi yo siko osali nini osali lelo te mais soki kuto kufaki pona mboka na yo okundaki oui c'est bon ezalo kumu epa ya nzambe mais yo obike te nga na kokunda te nga na liti na kufa mais yo okoki kokufa lelo mais lobi yo okufi mais omoni te kosali eloko te mwe kutu omi obundi oyo kutu na ntango ya kala nzambe afrapaki Moïse afrapaki nani Pharaon nzambe afrape Pharaon mais batu pe bakufaki ezalaki bitumba Pharaon akangi bana Israël tosali na ngade tolobi mwani mwa muke Pharaon akangi bana Israël combien des années nzambe akotinda Moïse a libéré bana Israël mais Pharaon soko boya mais bazoko yebisa nyonso mais Pharaon aboyi mutema makasi mais si on mona ki Pharaon nzambe azolakisa ba numéro ti mona Pharaon akokufa mais alors on dit marate abimisa ki bana Israël na mutema moko te makanisine zega ke babima après atinda basoda ba kokoma bango na mai rouge ta ba okangama wana mais nzambe pe abaga kolakisa ye tininga libéré ki bana Israël na Moïse ba okende ba komi na mai rouge bakangami allez siko ba place wana ba ya kokoma bango Pharaon tinda ki basoda mais nzambe pa lakisa ke numéro mais ezalaki bitumba tala ndenge bakufaka badindi na kati ya mai bakufaki mais nzambe nde mutu afrapaki Pharaon afrapaki na basoda na ye tu abomi bango ezalaki nini ezalaki bitumba to ezalaki nini ezalaki sacrifice ezalaki nini mais biso bakongole tolobi ke tokosala eloko te oyo tokufi mingi mais ye moko mokeli na biso a frappé Pharaon da basoda na ye. Donc, tu tiens ma pause. Tu me l'as enregistré. Après, tu es aux ongles. Tu me l'as enregistré, papa. Ah, merci. Tu as fait. Bandeko tozongi nalisa to bandana question pour to check ma pole ndeko bali kambo oyo ya ba Rwandais tomba to na ba Félix ba Mozito banja pe ame ba ko to mona pe Félix Tshisekedi asai discours mais pour ni ba no sa te ke pepe ko na ba Rwandais ba vandi so na mboka to tema po to benga na ba Rwandais nini o empêcher ka bango po ba annoncer pour pepe ko na zo conscience. Merci Mama Congo. Non, makambo tu le basiko. Omoni tant tozolo ba toujours biso to beta c'était parce que système o eza na Congo eza système moko ya ibandi lelo te système moko ebanda kala. Baboma mama kimbavita pona même système wana evanda. Po mama kimbavita atelemela ki système wana o tango ninge banda baboma e pa ba mindele après Vulusi Kimbangu ayaki ko telemela système o evanda ki wana mais bango ba mona ke muto azotelemela biso système na biso sika to boma e mais yango tino mona ki Vulusi Kimbangu akufaki tininga kendaki me abaki akozonga poni ni kanga la même système o biso tozo betela CT le même système o evanda na kati na mabele ya Congo
système wana ebandi lelo te eza te tokoloba système wana eza ya barwandais non barwandais bayesika mais système wana evanda multinational bango bavandisa système wana Lumumba banani basaki Lumumba baboma ye le même système oyo evanda wana nanu Hippolyte Kanambe aza na pouvoir te système wana eza bamindele oyo kaka babelge baaméricain bafrançais baanglais baallemand baza ebele oyo bavandisa système wana oyo biso tolelaka chaque fois tolelaka butu moi bakoko na biso bakata bango maboko pa banani pa babelge mpona nini mpona barichesse oyo nzambe atia na mabele ya Congo mpona nini eske Kabila azalaka deja nanu te Hippolyte non Chilombo azalaka nanu te mais système evanda lelo Kabila perd ma sous système na après système evanda depuis Kabila perd baki sous système sous pour le système evanda c'est quoi système evanda donc Kabila on t'appelle un système pouvoir na Kabila système déjà faut batu ba comprendre système c'est evanda déjà na kati na Congo système evanda Kabila yeba poser wana azala likolo ya système batu ne bache wana azala kati ya système mais ya kokuta yango te yepe oya yepe azui pe bandeko na ye ayekocha mais système déjà evanda depuis kala tozala te ke o Kabila nde mutaye na système mais ba Kabila ko kende oui yepe système wana ayekokuta batoyo basala système wana bazuye bacheye tant tozolo ba multinational ba Occident ba américain ba français ba belge ba allemand ba anglais baza ele tout le monde a pourtant va bien par rapport à l'Afrique. On a trouvé ce système en Afrique. On a mis un intérêt, on a trouvé ce système en Afrique. Ok, merci Maman Congo pour vous rappeler maman elle pour comprendre parce que mingi ba obunda bitumba bazoye batina ba obunda bitumba te ba obunda bitumba kaka na loyenge na sentiment tozo comprendre te baza ba aveugle système wana ton tozolo ba système wana ba mindele bazwa Afrique, Congo, na biso soit Afrique, eza lokola bilanga na bango bilanga, eza lokola richesse o nzambe ya mpungu, nzambe ya lola atie na kati na mboka na biso soit Congo, ba richesse o ya tie, pona biso ba Congolais. Mais ba occidentaux ba monike nzambe acheli bana oyo ba africain oyo ba congolais oyo richesse moko ezali ebele ezali ba richesse moko ya bien pour na ko développer mboka po bozala ba millionnaire na ba pays na bino bozala bien yango bango bayaki ko vandisa système oyo bango na kati po nini bapiaka ba matière wana bayibaka po nini peuple na biso azala kaka na souffrance système wana ebanda kala ebanda lelo te metant biso tozo koloba Lumumba babomaki mpo na nini parce que Lumumba yalingaki système wana penda ezala te peuple azala bien mais batu oyo batia système wana banda kala balingaka batu oyo bazalaka pour peuple te balingaka te mutu a développer mboka ya Afrique. Pourquoi toujours ba bomaye surtout biso ba congolais si c'est moi là ba tia que pour tous on comprendre souffrance le peuple congolais on a exact a complicité na ba occident na ba développement on va pouvoir le tout le monde ba Félix ba Fayou. Oui, nana yanola bino malamu parce que na yanola bino parce que bo comprendre bien te bo bunda komana sentiment na bo kom omoni système otozo benga système bolandanga na bokebi système wana ba multinational ba occident et si ba sala yango depuis kala tango balobaka ke banani église catholique kota la Congo ça fait quand depuis kala
Mais nous sommes les gens à la carte système. Nous sommes les gens à la carte système. Balingo me belé pendant la carte na Congo. Yo kasi bandi lelo. Rien, et bandakala, biso na sola robota mezate. Kimbangu baboma ke pona nini, mama kimbamvita. Tangu batuana baye. Wana mama kimbamvita zali. Mama kimbamvita moni alebi no, batoyo. Baye po ba, baby samboka. Foto sala to telemela bango. Est-ce que ezalaki Rwandais to ezalaki nani? Ezalaki mamindele. Tinera bandeko na biso ba Congolais. Bakei kofunda mama kimbamvita pa ya bamindele oyo bayaki ko pose nini système na bango na kati na mabele ya Congo. Tango bafundi mama kimbamvita po atelemela ki système ngo linge banda ko sala mala Congo. Kaka bandeko na biso bamindele bazuba umi mama kimbamvita complicité na bandeko na biso. Système wana ils ont continué. Après lisusu mvuluzi kimbango aye. Ponini alongo la système. Est-ce que wana ki politique kanambe azalaki nanute? Mais système ils ont continué. Kimvuluzi kimbango bakangaye 30 ans de prison. Eloko nini asalaki? Asalaki eloko te to mona ki biso nyonso. Si nenga zako la musa peuple africain, peuple congolais bamindele bamona kike no mutu aza danger pona biso pona système o biso tozolinga to installer na kati na mabele ya Congo pona recherche. Mais basalaki kaka fo baboma ye banyokola ye tinongo mona ki mvuluzi kimbangu na ba prophétie tini alobaki mais ya yaki pona libération ya Afrique na ya Congo. Mais bamindele balingaki te tinongo mona babomaki ye na 30 ans bachake na kati ya prison. Eloko nini ya salaki? Poni na banoko pesa discours ya solo. Pona peuple na biso azala na vie ya malamu, atambola malamu, avive bitoko. Mais bamindele balingaki bongo te. Tinyo mo babomaki ye. Système déjà se banda. Après vuluzi nenga kendaki. Tomonaki pe lisusu. Nani Lumumba oyo kutozoloba nani ataki Mobutu na pouvoir ezaka le système wana ba américain ba multinational quand le même système wa evanda wana bango nde bachaka balongoli batie bapomia pe bazu mususu ba remplacer mais système evanda des années. Batebele bazo bunda sola robota mezate o ba resiste dele biso nyoso sola robota mezate batilombo sola robota mezate o ba politique sola robota mezate mais système déjà evanda batilizaka ba chanzaka kaka mais système evanda banani basala système wa ba multinational ba mindele o tozobenga ba multinational ba occidentaux ba vandisa système wana bango ba chanzaka kaka mais ba vandisa déjà système. Albazwaka susu bandeko na biso propre ba Congolais. Po ba installer bango na système wana. Po bango basalaka pona intérêt na bango ba multinational. Yango tino zomona citation à Congo eza penza eza pasi parce que batebele baso comprendre te. Ba comprendre citation eza le la Congo te. Toza na problème nini? On a plateau ni pour faire comprendre pour vivre comprendre et l'on pour faire comprendre le peuple congolais à Kolanda après émission. OK, merci. Yango le ngala ngina lo baba peuple congolais système autoro benga système evana na Congo mwandambo ngana tu lo banasi bo comprendre ba Rwandais pe ba travailler qui n'attend gouvernement Mobutu mais quand les mêmes systèmes aussi dans le bas qui liboso ba système wana ba banoko zo ba Rwandais wana ba tanga ba wana ba poster po ba yeba ki un jour e kozala ndenge komi lelo yo ba yeba ki amo système wana obiso to le bas qui liboso yango wana nde mutesali yo nyonso yo les mêmes systèmes wana ya occupant o ya ba occidentaux bango nde baosala système bango nde bavandi système bazozwa kaka bandeko na biso baafricain
ba instalaka wana po ba bomaka biso ba yibaka biso ba bebisa mboka na biso po nini bilanga na bango oyo bango bakontaka eza mabele ya Congo po bango ba yibaka malamu ba yibaka yango mutu akokontrole bango azate bazwaka kaka bapaya lokola ba Rwandais bazwi batie na mutu mboka bazwi ba étranger batie na mutu mboka ba babenga ba Moïse Katumbi batie bango wana bakozwa siko bandeko na biso ba Jean-Pierre Bemba ba Muzitu ba Bemba bakoti bango na kati ya système po bakompanyaka bango po basala mission bango kitoko oyo mpona kobebisa Congo. Mais biso toza na bitumba makasi bitumba na biso foko topikola système oyo ebanda depuis kala les siècles des siècles système wana oyo babomela Lumumba oyo babomela Mama Kimavita le même système wana oyo evanda depuis kala époque ya Mama Kimavita na époque ya Mvuluzi Kimbangu système wana nyonso na oyo ne bayeko zwa Rwandais oyo batie na mutu ya mboka yepe ayepe na batu na ye avandisi bango na bato ba travaillaki na Mobutu bazalaki peka ko aider système wana oyo evanda sekere na kati na Congo bayeko aider susu musée bayeko aider susu Kabila oyo mwana oyo bayeko sunga ye ezaka ka batu moko oyo bazali oyo bapesa bango mission po bazala ba accompagnateur yango zomona ke oyo discours wana Chilombo za koloba biso toloba oyo babengana ba Rwandais oui tokobengana bango mais yeba ke système ezali toujours parce que système oyo evanda wana ba Rwandais bazalaki nanu te na kati na Congo système evanda depuis kala poto pikola na système bapaya wana ba mindele ba multinational na bango nde batiaka nde bapaya bandeko na biso ba africain po banyokola biso po bango bazala facilité ya koyiba. Ok, na kati tusko système auto pikola on est ni no photo ça photo pikola système ba Rwandais na mboka biso. Oui, Mama Congo, merci. Yozo banga système to pikola ba Rwandais, to ko pikola ba Rwandais. Oui, mais yeba ke système ezali toujours elongwete. Toko pikola ba Rwandais to bengani bango. Mais yeba ke bato ba chanzaka système o ba chanzaka bato ezali ba multinational bango nde ba chanzaka. Bakolongola ba Rwandais bazi ba Burundi ba tie. Kaka système ngaka bango nde bazoko fournir bato wana. Bakolongola pe ba Burundi bazi ba Bangolais batie. Kaka le même système o yende azalo kola kamera chanzaka bato. Système auto ba occidentaux bango nde ba vandi sa système bazonga bandeko na biso ba africain bango bazotia bango bazala kaka lokola bango nde bazali nde ba oket mais non ezali nde système o ya occupation o evanda wana ezali ba multinational nde ba vandi sa tino monaka. Ok, siko c'est totally ba pays nyonso ya Afrique donc système ba sido evanda là bon siko nino photo ça photo telema ba africain nyonso atame africain a telema parce que système ya ba sido elomba ba mboka ba mo ba s'occuper na mboka ba on est ba sido ba ko imposer ba mboka la biso siko toko ça na nini po ba occident lelo ba libérer Afrique po biso moko to sepelana bo zuna biso ya mboka nini faut po to ça là. Ok, merci Mama Congo pena motuna na yo ce que lo ni to sala. Ezo senga ke peuple wana azwa conscience ezo senga soulèvement moko ya munene na quatre coins ya Congo. Soulèvement ya munene na quatre coins ya Congo. Eza nitino mona ba ambassadeur wana bazala na kati na Congo eza système ba ambassadeur ba mindele nyonso wana bavandi sa système. Système wana bango bazo contrôler système bango ba tia na kati na mabele ya Congo bazo tala yango ndenge nini ezo marcher so ba mori ke lié marcher comme ko beba bako sala nyonso po ebonga po bango toujours bazala bien biso to za la souffrance sino o monaka to bazo ba système bongo Monesco o evanda na est soki plus de 20 000 casques bleus evanda na kati na Congo na este me babombaka ba mama na biso butu moi bana bazako kata bazo mwasa zana na zemi ba pasioni eli bumbu abimisi mwana bazako boma
butu moi insécurité eza na kati kuna mais balobi 20 000 casque bleu ya MONUSCO eza na kati ya este. Est-ce que si bakanga ta mutu moko ote rebelle moko abomi mama akati libumu apasole libumu si bomona nanu te mais obine bozo koluka ote système mais ba système yango wana o evanda MONUSCO ozomona 20 000 casque bleu ezali bavanda na kati ya este mais kaka na este wana babomaka butu moi butu moi Miko namoni ezimwa problème moko moi Miko ezimwa problème soki okoki kotia moi pause so toko continuer kaka oyo monaka MONUSCO aivanda soki ça fait déjà toko ba 21 ans oyo 21 ans MONUSCO evanda na kati na mabele ya Congo. Boyebisa ngai MONUSCO esakanga nani? Ba rebelle bazobenga ba rebelle ba Rwandais si bakanga ta toi Rwandais ba MONUSCO wana. Si bakanga bakangi toi Rwandais bazoboma ba mama bango yo tokangi bango. Bino ni bozo ko boma ba peuple congolais. Tomoni bino. Et si basala yango non, nanu te. Mais bino bozo ke ba système yango nini système bozo wela ote bado mais système evanda ya MONUSCO bozo mona te bozo na mato ya ko to bozo na mato ite misu bozo na ngo to bozo na ngote MONUSCO wana bozo mona na ezala ka système MONUSCO ezaka ya banani est-ce que ezaka ya biso ba congolais te ba multinational système wana evanda depuis combien si MONUSCO evanda depuis combien des années vanda na kati na Congo 20 000 casques bleus vanda na est mais na est on a bitumbezala kaka babomaka ba mama batumbaka ba mama bazokata ba mama mabumu. Est-ce que MONUSCO na sa kangata 3 personnes ya ba Rwandais ala chabiso tala bato bazoboma ba Congolais bango to kangita 3 neto sala la sécurité na kati na est awa biso ba MONUSCO si ba sala yango non mais obino bozoko no luka au système mais ba système bango bazo compagnie ba Rwandais pe bango bazo kezwa ba Rwandais bazo kezwa batu ba Burundi ba Tanzania ba Somalie bazo kosa bino ke ate banani ba réfugiés ba ya kana bango ba tiba na kawana ote ba réfugiés na butu ba bimisi bango baka ko boma batu ponini vide tikana na terre wana ale bazo ba Rwandais ba Uganda ba Somalie ba installé bango bino bozo le système ngo ni système mais système ngo na peuple ngo za ba aveugle mais buto za aveugle amona raté a comprendre raté azo mériter souffrance boke luka système OK donc comment maman suka to très faire na 10 minutes kaka na été sur la route nos questions ya suka to on continue non Mama Congo, on a ça pour na bino, pour na la bino. 10 minutes pour émission. Ceci là, au lobby penda, peuple congolais yoki, question sur les aliquets. Le Cameroun il y a couvre-feu, couvre-feu na mboka. De 5h à 21h. Est-ce que ton batte couvre-feu na mboka? Bazaki penda la société ya peuple congolais doit souffrir. Peuple congolais attends pas manjala. Bon baketia couvre-feu na mboka de 5h à 21h. Ils ont démontré na biso en Europe si batie couvre-feu parfois toza biloko ba province ko peuple qu'on a akobimaneni ba maman so bazwaka ba mapa ba maman so bakena ba zone côté ka biloko ba batie couvre-feu de 5h à 21h. Est-ce que ils ont mis les gens bon ils ba aider peuple qu'on là ils lo ba zatana souci ya peuple qu'on peuple a souffrir peuple a zuza la nzala. Est-ce que président Félix a dit qu'il s'est mis qui c'est une parce que peuple a aidé peuple ni na couvre feu a tina mboka de 5h à 21h au test ya peuple comme on peut se malba na game micro so charge. OK, merci Mama Congo pour na motuna osusu tu kotuna après 10 minutes OK pour mes até pour na mambo ya couvre feu ndenge balobi ezo sala na Congo partout à peine na Europe tout biso nous toza au courant pour une station to nango pour le moment na Europe ba couvre-feu na Afrique pe na Congo na biso surtout mais tango bango bazotia couvre-feu na kati na Congo bazotala nanu citation ya peuple yango ndenge nini ezaleli
possibilité na ye na ba moyen de transport na ye na ba nzela na biso ndenge ezali est-ce que batalaki to batalaki yango te to bazolobaka makambo na sentiment kaka oyo eyela bango balobi sans bavérifie bayeba situation oyo ezoleka na kati na mabele ya Congo na population na biso bango balobi couvre-feu ezobanda na 5h28 non kobanda na 21h ya butu 21h ti soki 5h soki 6h bilo mwa bongo mais sika batu mosusu ne ozomona batekaka na zando bautaka par exemple na Kinshasa na suka bazokende makolo alamuki soki 5h soki 4h soki combien azokende makolo po embouteillage moko ezalaka na kati na Congo wana impossible sikoyo ye azokende malembe po awelisa akoma na ye mwa avant po abana koteka biloko na ye sikoyo ntango azosilisa koteka basisa soki ba 18h soki 17h nata wana asisa koteka akanga siko kozonga na ye ndako avanda na masina sala bakinga sana suka na bakintuka soki wapi sikoyo transport pe embouteillage ndenge wana bafode muto bosala ti lelo esila te bloka banzela mosusu sikoyo bamituka yoleka ndenge nini bambouteillage ndenge wana embouteillage kutu mwe kutu okende makolo ke omatana kati na bisi ava bosala likambo botala nanu eta nanu oyo condition oyo ya peuple ndenge ezaleli na mboka yango ndenge ezaleli ndenge peuple yango azovivre batalaka nanu bamesure tout ava bosala likambo mais bino bozosala kaka makambo na sentiment ndenge bamindele bazosala awa na papa bamindele awa nzela eza bien aya moto atambolaka makolo awa aza te kobanda soki par exemple na masina ti zandu o ti njili aza te mais kuna bato batambolaka mais awa batransport ezali eza facile transport mais kuna transport eza te mais bino boyebi ke transport eza te eza pasi plus banzela eza malamu te banzela eza ya mike banzela eza mobulu mais biloko wana fo botala yango bon réfléchir kwa bato barefléchaka avant tosala likambo fo to réfléchir eloko nini tongi tosala mpo na population oyo na mboka na biso ndenge ezali na banzela tozali nango ndenge peuple yango mpe abimaka kende kolukaka autaka wapi akendaka koteka wapi kozonga na ye ezalaka ndenge nini fo kotala na bambouteillage nyonso wana fo kotala yango mais bozolobaka makambo sakutu botala boverifie bolobi kaka oyo ekoyeleka na mutu kaka wa olobi mais quand même boyokelaka mpe ta peuple wana mawa esila bino badirigeant boyokelaka peuple wana ta mawa mais mawa esila na mitema mama mosusu akolamuka 4 azokelezwa mapa mais sikoyo bino bolobi ke yo ndenge eza wana 5h oyo soki 6h bato babanda kobima mais sikoyo mama nazwaka biso bamama na biso nde baza wana bakolisa biso bamisusu wana mapa kaka mama omona lamuki 3h abandi kosukola wana bibongama mpona 4h du matin ntango ezoka ekuteleka na boulangerie azwa mapa sikoyo yo bacouvre-feu akebima ba 5h ba 6h wana deja makambo se banda est-ce que mapa bazwa yango na ba 6h du matin non toyebi ke mapa bazwa yango na ba 4h abandi ya koteka bamisusu bautaka mosika bopesaka bango ta enkate se bozali na systeme moko boyebi couvre-feu ok safa baherbo bozoleka pete na bamapango bozopesa bango ta mo basasha biloko ta na moto moko ta mo $50 famille ta mo $50 ta $30 ta mo sachet ya ta saki mo katikati ya loso mais eloko wana esalamaka te mais tozomona wana mikili ya poto bozotya bacouvre-feu sikoyo mama na kobokola bana na ye ndenge nini akeleteka mosika transport ezalaka pasi mais bolekaka mpe na bandaku na bapangu chaque lupangu boleki bozwi famille oyo boza combien boza boregistre bango bopesi bango ta mwa $50 bovanda na mikolo oyo tala mwa loso bovandi na mafuta na mwa quelque chose bovanda
bobima nanu te situation eza mwa mobulu toyasi tala après 2 semaines mwa makambo ekozonga mwa bien bobobanda baaktivité na bino mais eloko te bolobi kaka na monoko siko pepe ana kovivre ndenge nini soki abimi te akolia te bana na akolesa bango quand même bozalaka ta pas gentil ta mwa gentil bozalaka mpe na mawa na mitema boza kofaire souffrir peuple wana peuple naza kosouffrir na façon moko ya kosakana te est-ce que bino bosouffrir bongo peuple wana azanga lokola azanga mama azanga tata azanga papa azanga famille akoma kola mwana etike mais mitema mpenza ya bato badirija bwa mpenza mitema mabe moko ezala kutu Lucifer azalaka motema mabe ya modele oyo te Lucifer oyo nzambe abokaka na se azalaka na motema mabe boyo te yango boyokela na peuple wana mwama tala ndenge mbula ebeti kisasa nyonso ekomi mai ok mais banzela mpe bobongisaka te baterase kutu ezalaka te baterase ezalaka te ok merci oyo kanga na koloba peuple bozwa conscience badiscours nyonso bazoloba wana na kolongola bato na gouvernement wana ekosanze Congo te ezosenga mpo système wana elonga na baoccupant na bamultinational soit na MONUSCO evanda 20 ans na kati ya mabele na baindien bachinois basystème wana evanda photo telema peuple telema bosala bena soulèvement populaire non lusalumu ozoloba na oyo tozoloba ezaka nalobi eza badistraction kozosala badistraction te ekobuti eloko te eza badistraction yango wana te eza na problème oyo biso tozoluka yango wana te balusalumu wana ezosenga ke peuple azwa conscience asala soulèvement oyo akokufa akufi oyo mpe akobika abika parce que eza sacrifice oyo ozomona bapoto biso mpe tovandi awa basalaka mpe basacrifice bakipaka bamboka na bango mpe babundaka oyo mpe bakufaki oyo mpe babikaki yango ndenge omona biso tozovanda lelo oyo babundaka eza vie eza sacrifice soki okoki kosacrifie vie na yo yebaka kaka ke moi mpe okoresi makambo ya malonga eza te ozalaka na souffrance eza na ntango ya kala basali na nzambe basalaki mpe basacrifie mpe babundaka mpe bamisusu mpe babomaki bango mpe bamisusu mpe batikalaki yango napesi bino bambote botelema botika badistraction bobundela mboka bino nyonso bozala bato moko bosala bankete bino nyonso so bomoni mopaya boyeba ndenge nini ya kosala ye bozala te na mitema kaka ya mawa yango nde ekomisi biso na Congo pasi merci na invitation oyeti na ndaka mama Congo TV merci vraiment beaucoup nzambe apambo bandeko na boki oyo isa koloba na mini ya kolanda te bolandaka émission bopartageaka bosabone ekosala biso bien bandeko na bebetela mama Congo TV eboma nango te ekesa nango te bana dinabi bosabone bolaika bopartage bandeko comme na suka tokuta na prochaine no joyeux Noël à tous ciao